ya kombo ya Nzambe eza te, crie wana nini? Je crois na crie ba Seigneur de Seigneur, gloire de gloire, Alpha, Omega, au commencement, au temps de la fin. C'est toi qui es le plus haut. Akumisa non. Ha! Kaka ba disque moko ba sonorisation diabolique. Lobi to kondanaki baninga. Lelo tozali wapi? Pe honte. Ça dit quoi? Nzambe asanzi Denis Lessi na façon nyonso. Et, et ils sont bien, hein? ils sont bien avec les journalistes. Siko publicité Satan. Hein? Et puis ba bête, et puis je te forme aujourd'hui hein. Tango pétage ezobima. Hein? Disque moko kana ngo eza te. Nalobi na yo, je te dis aujourd'hui, eko cartonner monde mobimba. Hein? Tokepa Kabila combien de fois? Kabila apesi 2 millions 500 000. Tosala messe clinique awa. Tuna nga nazwa mbongo combien? 5 dollars. Na valeur prophète Nalobi 5 dollars. Deuxième fois 10 dollars. Nana pesa yango. Denis. Voici na efutaka mpe nyongo. Hein? Mosusu na yo ata tozolobela mpe efutaka mpe nyongo. Po soki ozose mbongo ya mogisho, mbe makambo nyonso eza te. Nga samba epa fasilo. Hein? Tango pasteur asaso soyi kotia sai na bafumangani. Twe twe twe. Alors ngai ngefa na kondima natia soyi et na défendre soyi eza eloko malamu. Soyi eza eloko malamu. Ça c'est vrai monsieur. Moto abima ko défendre biloko ya boye. Alors soki moninga na likambo to azwaki mbongo no 20 000 pourquoi prêcher kotinda bato bafinga ye? Est-ce que bato ya ndenge wana bazo mériter ya solo baza homme de Dieu? Ça dit quoi? Bango tu mibale baza mabe. Merci beaucoup, amis internautes. Merci à tous les chevaliers et chevalières de la plume ici présents dans le cadre de cette grande émission Face à la presse qui est conçue par l'association de presse en ligne du Congo, APELCO en sigle. Aujourd'hui, nous avons reçu un homme de Dieu pas comme les autres. Il s'appelle le prophète John Ngefa. Avec lui, on va essayer d'en parler à ce qui concerne l'actualité musicale. Et pourquoi pas aussi frôler à ce qui concerne la politique, la religion, mais beaucoup plus aussi qu'est-ce qui se passe dans les toits à ce qui concerne la chanson Pétage de prophète Denis Lessi. Il va dire un mot aussi par rapport à ça. Mais avant quand même de lui passer la parole, je ne suis pas seul, je suis avec l'un des confrères. Il s'appelle Prince Kinwani, à qui je dis Losako Prince. Losako président Junior Moyowa Bope, Losako na Bopulaka prophète Ngefa. Euh, je crois que bato tout bazolanda biso partout dans le monde entier boza connecté na minute oyo oyo tosenga bino juste kaka ke bosabonne na bachaîne na biso nyonso oyo bozolanda biso partout dans le monde entier bokozalaka jamais déçu parce que Appelco eza marque déposée oyo tosalaka toujours baémission ya bien baévénement ya bien pourquoi pas euh, baactualité tozalaka toujours wana lelo toza bongo na prophète Ngefa prophète Ngefa oyo nga nabengaki l'homme de vérité po Verite ye na b'emission ne tout tozwaka toujours quelque chose wana pe apesaka euh, le meilleur na ye par rapport ya mosala na ye oyo toyebi ki aza prophète aza homme de Dieu yango lelo to recevoir ye mpo na actualité oyo eza sur, la, euh, sur le toile ya pétage avec prophète Denis Lessi Merci président Junior Moyo. Merci beaucoup, j'espère que on sera un peu bilingue pour nous permettre audibilité na bandeko mususu. Pas seulement la chanson petage, nous avons aussi la mort inopinée, soki nakoki koloba bongo, euh, ya ba artistes comédiens, affaire ya poison ekoti epa basali na Nzambe, ekoti epa ba artistes comédiens et aussi euh, prophète Ngefa oyo nyonso boza nango comme question boyoka yango epa ba chevalier de la plume ba opposer l'un à l'autre ba question na bango à qui je salue déjà losako prophète. Nzambe aleki bango na nguya na monene soki lelo bobengisi nga nakomi awa naye mpo na sentiment te naye mpo na lokumu te naye mpo na likambo ekwei na mboka parce que verite etikala verite mais nazala habitude toujours nakoki kobanda boye te sa na évoquer Nzambe parce que Jérémie 33 verset 3 abi évoquer moi je te répondrai je te montrerai les choses cachées nayebi ete naza na maboko ya bato malamu je sais que le Saint-Esprit est là. Nakobanga micro na bino te, nini te, parce que Psaume 127 verset 2 à 3, soki Nzambe abateli to azobatela, ezali kaka pamba. Tobondela Nzambe. Tata, natiki émission na maboko na yo, natiki président, bajournaliste nyonso baye oyo lelo baye kotuna mituna, mituna elobaka na bosembo. Atiki mboka Kongo, mboka ya pelengendu, ya ngotobobo, mboka oyo tobengi ya ikpeketele, na maboko na yo, parce que ekolo tozoyeba esika tozokende mpe tokosuka te. Yawe, natiki basali na Nzambe oyo bakomi kobembeke bato, kobembe na kobembe. Nzambe, okutana na bango. Nayebi ete yo olobi na kati na mokanda na Deutéronome 29 29: "Les choses cachées sont à l'Éternel, il révèle les serviteurs." Totiki mpe badiaspora maboko na yo. Bango nde bapambolaka biso, balesaka biso. Obi na Jérémie chapitre 12 verset 3: "Je bénis ceux qui te béniront." Mais eloko tomoni na badiaspora, mwa maboko ekomi mwa makasi. Nzambe, beta mwa marteau na misapi na bango, efungwama, mpo soki bango te, biso tokobika te. Tata, totiki basoda bazobuna est na maboko na yo. Mboka ya biso, toyebi ete Romain 8 31, "Si Dieu pour nous, qui sera contre nous?" Toyebi ete elongo ezali banda na biso mpo sukisa na biso, na kombo na Tata mpe na Mwana na Molimo Santu, amen. Merci beaucoup, amis internautes. J'espère que Boyoki Lingala vraiment kondo liba et pas prophète Ngefa. Prophète, mais ba mots na kati ya prière échappé biso, hein, kobembeke. Kobembe nde mayela poloso te. Oyo tozomona lelo nde kobembe, kobembe. Oyebi, mwasi, soki ozotie litoi, soki oye na arrogance na première fois, premier jour, akondima yo te. Ngai nazalaka boyenga, parce que Galate 6 verset 3 elobi: "Si quelqu'un pense être quelque chose, il s'abuse de lui-même." Soki oye na kobembe ye, doki maloba malamu: "Ah, tu es la plus belle femme du monde, tu marches comme un poisson dans l'eau, tu vois là." Mamosusu na kitoko te, parce que wana besoin eloko wana bayaka na kobembe yango, bayaka kobembe yango wana. Merci beaucoup. En fait, tobanda nao na mosala Nzambe. Mosala Nzambe lelo, basali na Nzambe lelo, osala évaluation ndenge nini? Parce que à l'époque, ntango Mzee adi na bala ye, mwa lolenge ya kobanga Nzambe wana, eloba ta pauvre Mombaya, alobaka wabi na époque na biso, ntango tondimeli Nzambe, mpo simba Bible ozoyoka soni, baoseka oki abongwani. Mais lelo tomona ekomi nango à la page. Nde ndeko na biso moko ayemba: "J'ai cherché le monde, je l'ai trouvé dans l'église, l'église dans le monde." Ozosala évaluation nango ndenge? Vous êtes dans les bons ou bien otengama ekoti? Monsieur le président, nayebi association ya bino ezali makasi mingi mpe ezali makasi. Soki bobengi moto aya, donc boyebi qui est moto wana. Moi, je vais dire la vérité, rien que la vérité. Soki lelo mboka ezokufa na basali na Nzambe bazokufa, ça dit quoi? Tozomanke vérité et mensonge. Père na biso ezali diable, parce que soki tokamati Jean 8 44, le père de mensonge, c'est le diable. Et je jure devant Dieu, Jean 14 verset 6, je vais dire la vérité, rien que la vérité. Otuni ngai, mosala na Nzambe lelo, évolution ezali, évolution ezali négatif. Faut dire la vérité, on a échoué dans notre mission. Tokoloba nini, hein? Yo olingi naloba nini? Oyebi, ndeko monsieur le président, nakoki kokende na kifanatisme te, parce que quand j'ai recours à la Bible, Jacques chapitre 2 verset 9, Dieu dit: "Celui qui fait le fanatisme, moi Dieu l'Éternel, Dieu tout-puissant, créateur du ciel de la terre, je vous considère comme un agresseur." Naboyi nazala agresseur. Soki les choses marchent, ça marche. Si ça ne marche pas, ça ne marche pas. Lelo on a échoué dans notre émission. Nzambe apesi biso oyo atindaki biso, mais toyeba na Ecclésiaste 12 verset 14 à 16, nous serons seulement jugés dans le tribunal de Dieu. Alors soki tolobi boye, parce que mission Nzambe apesi biso ya liboso, ndeko monsieur le président, ezali Matthieu 10 verset 7 à 9: "Allez prêcher, dites le royaume des cieux est proche." Hein? C'est notre mission, aller prêcher. Ezali tozwa matériel ya mokili te, na baveste te, na mituka te, hein? Le royaume des cieux est proche. Et quand nazokende na Luc 12 31 30, alobi ete "Cherchez premièrement le royaume des cieux." Bon, le royaume des cieux, tokoluka yango nini? Dans les prédications pures, dans la sainteté, hein? Dans la crainte de Dieu, dans l'obéissance, dans la purification. C'est là où toujours. Est-ce que là toujours préparé bana Nzambe na mopo tout? Il faut dire la vérité, parce que les pasteurs, ba les commerçants, ce sont les commerçants, ba église, ce sont les ligabro. Olingi toloba nini? Te moto na Nzambe, non, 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 je dis la vérité. Tokei na oyo tobengi frondonologie, c'est-à-dire membo Parce que lokuta, moyibi, escroquerie, makambo nyonso mabe boyokaki ezongi na kati ya église. Naza kodekui na nsima. Ntango Jésus ayaki na 12 apôtres, mais Judas Iscariote atekaki ye. Trahison ebandi lelo te. Et quand nous prenons la Bible, Ecclésiaste ayebi biso chapitre 3 verset 10, elobi 1 verset 10, elobi ete eloko moko ya sika eza na se ya mabele te. Alors tozala biso nini? Tokeba, tokeba, tokeba. Eloko otuni ngai ezali Ephésiens 5 verset 16, racheter le temps car les jours sont mauvais. Alors rien ne marche dans l'église parce que tozomona lelo ezali tozomema bana Nzambe na enfer. Nayebi te conscience ya bapasteur, nayebi te conscience ya baprophète, nayebi te les apôtres, je ne sais pas eloko nini eza na mutu na bino, bozokanisa nini, hein? Est ce que mission nzambe apesi biso lelo, makambo tozomona lelo e bokamwa te, parce que Bible elobaki na Matthieu 24 verset 25, alobi: "Je vous annonce davantage." Eza eloko ya sika te, parce que la Bible, c'est notre constitution. La Bible a tout parlé. Eloko nini bozokamwa nango, hein? Hein? Bozokamwa nango nini? Est ce que lelo na part na yo tokozwa ata 5 meilleures églises ositele biso yango na 5 meilleurs pasteurs bakozala? Nakoki kozwa. Faut dire la vérité, monsieur les journalistes, na 5 pasteurs baza ebele na ville ya Kinshasa et puis na République démocratique Congo bazali ebele. Selon yo, ekozala nana? Nakotangela yo ta 3 4, hein? Mais pour moi, je suis défenseur du christianisme. Ntango osala badébat na bamusulman contre bachrétien, namona pasteur songo basoni bazali kopela, bamukuna bazali kopela, bamutumbu bazali kopela. Seke basila. Ntango bakokaki koya te, les imams musulmans baleki biso na kotanga, koyeba Bible, hein? Mais biso totangaka Coran te, toyebi Coran te, bayebi biso. Na j'ai réussi na canal na CCTV, baimai bauta na Mecque, bazota Arabie Saoudite, partout tosala badébat na bango, namonaki bango te. Ça dit quoi? Nzambe abimisi bango mopepe. La question tuni ngai, je peux dire oyo aleki moto aza te. Koleka moto, c'est Dieu lui-même qui connaît, parce que c'est lui qui sont les cœurs des hommes. Mais tokoyeba bango na misala, ce que dit la Bible, Matthieu 7 verset 16: "Vous les reconnaîtrez par leurs fruits." Alors botuna otuni ngai, le meilleur des meilleurs pour le moment, oyo nakobanga Nzambe, c'est papa Kelani Pata, c'est le père de l'église de réveil. La carte d'église de réveil, nous avons trois fondateurs. C'est que les gens oublient, c'est papa Kelani Pata qui reste en vie, Mose Adina Bala autaki na Uganda, na Tanzanie, ayaki awa na Tshuapa, alandaki Mose Edina Bala. Aya Mose papa Kelani. Vernon, il vient en France, aya na Brazzaville, babengi ye awa, alandaki papa Kelani na Mose. Oyo asali Nzambe malamu, oyo asali Kades, oyo mosusu asali oyo nani, Vernon, c'est équipe na nini, église na ye KDC, asali yango. Edina Bala akufi. Edina Bala atikali biso amour, atikali biso tocultive na Vernon, tocultive le fruit de Saint Esprit, Galate 5 verset 22, l'amour, la patience, la bienveillance. Bango nyonso mibale bakei, mais totikali na musée oyo tobengi papa Kelani Pati. Comme ye atikali na doctrine oyo Nzambe atindaki ye ya sainteté, la sanctification, l'obéissance, c'est lui le meilleur. Et mpo na ngai, oyo alandi ye, c'est docteur Jésus oyoka papa Baruti, hein? C'est papa Baruti qui est le meilleur, le deuxième et papa Baruti, parce que ce papa Baruti, nga namoni nga nakokweya genou, atianga maboko oyo batikali bakotianga bayombo te. Soki namoni Mose nani Kelani, je te dis la vérité, monsieur, hein? Non, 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 na bakasa so pétage papa, so na tia na pétage mutu ebebi lisusu, nakobeba te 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 papa. Amos 3 3 elobi bato mibale bakotamba so bayokani te. Non, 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 tosala comité na biso, ezalaki Wenge Muzika. Oyoki, ezali Wenge Muzika oyo bayeba ye, tosangani, tosali yango. Ezali ya motu te, parce que bolingi vérité, toloba vérité, ezali mpo toza personnage juridique, tozo combattre Kankeza. Ntango tosalaki yango, biso tozalaki na epai Kakeza NRC, po tocombattre Kakeza, tokobimisa eloko wana NRC. C'est-à-dire quoi? Église de réveil réformé au Congo. Mais est ce que réformé yango ezali ou bien pelengeni na poloso? Oyo aye na église, oyo aye na église, oyo aye na église, tosangani. Ntango tosangani yango, tosali, tobengaka yango confession religieuse mpo tozwa mikanda. C'est Kabila le fils moto apesaki biso mikanda wana. Mais toyeba ete nous sommes même niveau, catholique, protestant, kibangise, nyonso tozali niveau moko. Eleki moninga eza te, eza te moto abimisaki idée na ye, non, hein? Eh, oyo aye, oyo aye Alain Makaba aye, eh, nani eh, ye nani aye basangani na force na bango ntango bapanza. Merci beaucoup, l'homme de Dieu. Prince Kinwani, un mot avant topesa bandeko mosusu ba question. Ouais, question na nga mingi ozala pa prophète Ngefa kani na na ibandeli, l'homme de vérité. Le prophète Ngefa, dernièrement nasalaki émission na mama Jeannette, je crois que oyebi mpe, napesi ye mbote place azali. Émission nasalaki na ye, aparlaki mpe sur yo na kati, atiaki yo témoin ya bamakambo moko boye oyo arrivelaki ye. Mais eza na bacommentaire, bandeko mosusu babaki ozopesa exemple ya prophète Ngefa, bango déjà balongwa libanda makambo ya Nzambe. Donc balongwa déjà na kati ya makambo ya Nzambe, bakoma da libanda. Nayebi te yo moko mpe so oyokaka yango. Soki oyokaka yango te, soki moto alobi ke prophète Ngefa azalaka sous serviteur de Dieu te, okos'adresse nini Sikoyo na bato wana? Bolingi nini nasala? Qu'est-ce que vous voulez, mes chers frères? Est-ce que bwana Congo moto adefendaka christianisme wana? Tangela ngai moto adefendaka christianisme. Frère, j'ai eu les imams qui venaient en Arabie Saoudite avec beaucoup d'argent. Ntango naa na ni camion, ni moto, ni quoi, balobi tozwa yo, tokende okoma imam radical, osala 6 mois, mwasi na bana to na Arabie Saoudite avec source ya mbongo. J'ai refusé, hein? Botuna Kakenza, akufi te, nazali na bandale wana. Ntango nazotake Kakenza, atindi nani, bureau na bango, avec grand enveloppe ya mbongo boye, abizwa tika makambo wana. Je n'ai pas eu ça, nazalaki na eloko te, hein? Ngefa abima na makambo ya Nzambe. Soki Ngefa abimi na makambo ya Nzambe, nakodefendre christianisme te, je vais aller à la corruption. Nga naboyaka mbongo, mais moi j'ai refusé l'argent, hein? Soki nabima na makambo ya Nzambe, nakodefendre vérité te. Soki nabima na makambo ya Nzambe, nakoloba moto songolo songolo te, parce que nous sommes les mêmes oiseaux de même plumage. Qu'est-ce que vous voulez que Ngefa abima, monsieur, hein? So nabimi na église ya somo, mawa. Denis Moke, nazoyebisa bino, Denis Lesi Moke, et je ne le ferai plus parce que je vois l'internet qui m'appelle. Osoko nakosala yango te, monsieur, hein? Tokepa Kabila combien de fois? Kabila apesi 2 millions 500 000, tosala messe clinique awa. Tunanga, nazwa mbongo combien? 5 dollars. Na valeur ya prophète Ngefa? Nalobi 5 dollars. 5 dollars, deuxième fois 10 dollars. Nani apesa yango? Denis Lesi. Donc prophète Denis Lesi apesa 5. Nayebisa yo, et il a donné à Mukuna 150 000, 200 000, parce que Muku na bino botelemaka Denis Lesi. Nakobimisa bino moko mosusu polele. Nayebi bino ti Denis Lesi asali bino pétage. Bozoloba pétage ebandi kala, pétage eza lelo te, papa. Hein? Denis Lesi apeta kala, bamukuna bapeta kala. Ah, banani soni bapeta kala, baotuna baza bapétage, bapeta kala, mais babombaka bino. Ce sont omoni eloko eloko ebomaka basali na Nzambe oyo babengaka bango mpo akolia kofefa. Hein? Bazali baingrat minene, balobaka vérité te. Quand moi je vois en tant que Denis Lese, ce sont les oiseaux de même plumage. Mais soki olobi eloko wana, ndeko na ngai, nakoyebi biso eloko moko balobaka na Malachie chapitre 3 verset 18, vous verrez la différence, ce qui sert Dieu, ce qui ne sert pas. Oyoki papa biso, soki olobi boye, oui, Yesu ye moko bandimaki ye te, batukaki ye, mais akufeli biso. Bondimi te, bondima Ngefa, hein? Mais moko na kokufa nde bowana na médaille d'or na deuil national, parce que je sais ce que j'ai fait à cause de Dieu. Mpe moto akozwa ngai te kobima nini. Moi je fais la vérité. Soki eloko malamu esali, na koloba eloko ya malamu. Leti sikoyo église ekufi, sikoyo bolingi naloba nini? Mais soki na défendre église, na bapasteur, je suis venu comme un Satan, hein? Hein? Ngefa akufi. Comment un pasteur, il est à la chaire, son ami, il est dans la convalescence, hein? Est ce que nga Ngefa nakondima yango? Ngefa bima na kati oyo, nga samba epa facile, hein? Ntango pasteur asaso soi kotia sai na bafumangani twe twe twe, alors ngai Ngefa na kondima natia soi e na défendre soi eza eloko malamu, soi eza eloko malamu. Ça c'est vrai, monsieur. Moto abima kodéfendre biloko ya boye, hein? Moto oyo abimi na mosala na Nzambe, mais c'est Osée 4 verset 6, mon peuple périt par manque de connaissance. Moto oyo abima kotoba biloko ndenge wana, tu sais combien de risques avant na epai na bino? Bato na ngai basasionaki ya kala. Nazobanga liso ekolongwa na likofi, hein? Nazobanga liso ekolongwa na toujours en danger, hein? Yeba Galate 6 verset 16 4, c'est-à-dire à cause de la vérité je suis devenu votre ennemi. Naza ennemi ya moto nyonso lelo, parce que naza kodénonce biloko moko moto aka na courage ya kosala wana te, so Saint Esprit aza te, monsieur, hein? Sikoyo moto abimi na église ya Nzambe yango wana soloba: "Voici l'homme, tongisa mbongo na biso." Il y a une maman de Moluba bandi koloba eciblablabla aciblablabla. Soki abi Moluba, soki olobi ekobangisa bato. Est ce que Nzambe atindi biso na haine? Galate 5 verset 19, les œuvres de la chair sont manifestées: la haine, la jalousie. Hein? Alors soki moninga ye na likambo to azwaki mbongo no 20 000, pourquoi prêcher kotinda bato bafinga ye? Est-ce que bato ya ndenge wana bazo mériter ya solo baza homme de Dieu? Ngefa bima. Babi bokabwani deka bamisusu bake mopanzi ya mukuna ndeti Baraka Mogijo bakosala front parce que yo ye mopanzi ya Voici l'homme. Voici l'homme, nakoyebi biso eloko moko. Matthieu 7 16 elobi bokoyeba bango na misala na bango. Hypocrisie na mosala na Nzambe eza mabe. Faut kozala clair. Linga mwasi oyo alobaka mingi ke mwasi oyo alobaka te azali bombe retardé. Linga mobali alobaka mingi alongwa kuna ezolakisa ngai boswani esili me abomba na motema okolia yombo. C'est comme nous de Ngefa. Nous disons la vérité. Likambo ya Voici l'homme. E likambo oyo eza koleka ya kati ya papa na biso oyo ndeko oyo Mogisho. Ça dit quoi? Bango tu mibale baza mabe. Il faut nazala l'église au milieu du village. Soki lelo nzungu oyo epeli, donc un bazangi sagesse, bazangi amour, bazangi bienveillance. Ntango bapeselaki mbongo na bango ya signal, peuple eyebaki te, bato bayebaki te. Pourquoi attaquer nous les hommes de Dieu, monsieur? On va recourir à la parole de Dieu. La parole de Dieu a tout parlé. On va prendre Matthieu 18, verset 20. Soki moninga péché, benga boswa mibale. Soki esimbi te, bimisa bato mibale. Non, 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 on ne blague pas avec la santé. Hein? Nzambe apesi moto, sagesse, science, intelligence. Hein? Abakisi corps, âme, esprit, to batela. Hein? Parce que quand tu prêches, ozali meilleur moto ateyaka te. Quand le santé mabe, tika nano dans la confédération, soki oteya nde okokitisa mabele na mabele te. Quand moi je vois, Voici l'homme, avec barbe moko, atiaka mwa pembe, mwa teinture, et chocolat, hein, avec sa petite lunette là, quand il prêche, ozoyoka biloko. Mais quand je vois sur Voici l'homme prêche, matama tout ekiti. C'est du poison. Ce que bolingi bayebisa bino nini? Qu'est-ce que vous voulez? Amos 3, verset 7, Dieu ne fait rien sans toutefois révéler ce qu'il a de serviteur. Mais l'homme est malade. Hein? L'homme est malade. Est-ce que c'est le moment? Moninga aza na pasi ya kozokisa mobutu a dit on m'a poignardé sur les dos. Qu'est-ce que vous voulez que Voici l'homme dise? Et puis ya mibale, Voici l'homme efutaka mpe nyongo. Hein? Mosusu na yo ata tozolobela mpe efutaka mpe nyongo. Po soki ozokisa mbongo ya Mogisho, mbe makambo nyonso eza te. Mais bango bakoki 6 000 dollars Mogisho akufeli. Non, asalaki na baavocat yango tozoloba mama 6 000, 12 000, 22 000, 20 000. Alors nazozonga na parole du Seigneur. Exode verset 20, verset 16. Tu ne porteras pas de faux témoignages avec ton prochain. Est-ce que réellement Mogisho apesaki 20 000, apesaki 6 000, apesaki kon moto ayebi yango nati Nzambe. Mais eloko tozoloba boye, même 6 000, 20 000, ngai nalobi boye, soki ye mpo tosauve corps de Christ, soki akoki kofuta yango te, tokosala mobilisation, chaque église ebimisa ata 20 $, 20 $, 20 $. Tozali awa à peu près 24 000 églises na Kinshasa, église de réveil, tofutela mbongo ya Mogisho. Mais bango bana bato ebele, ils ont beaucoup d'argent. Sikoyo mbongo na bango kosomaka bimebe, mbongo na bango kosalaka bacompagnie ya farata, compagnie ya farata, mbongo na bango kaka yango wana. Mais farata te papa, ale mbongo na bango. Sikoyo ntango okomi moto azobebisa réputation na yo, parce que omoni ce que dit la Bible, monsieur le président, elobi na biso na Proverbe 26 verset 2, comme il rendait son vol, la malédiction ça cause sans effet. Je donne l'exemple. Mwasi obengi ye, osololi même na mbongo eleki, Nzambe asali bango boye, akoki mérite ata quelque chose mpona motema esala nini, esepela, même na mbongo te. Tu prends la femme, okoti ne na kuzu, okoti na hotel, osala, okoki kosala osilisi, obandi kopesa explication, okomona elongi ne akosepela te. Akoloba nini? Omoni ngai pamba, ozomona marke alingaki yo, mais même le petit oza na yango mama likambo te. Ata alobi mokolo futa ata transport, mais akosepela na yango. Eloko ezolekana na kati l'église yango wana, ça dit quoi? Eloko oyo ezotouche Mogisho te, ezotouche Voici l'homme te, ça touche le corps de Christ, ezotouche corps de Christ mobimba, ezotouche yango. Moi, en tant que homme de Dieu, je prends Ephésiens 5 verset 11, nazokondamne yango. Et puis botie président na kati, botie président na kati. Sikoyo Bible ezoyebisa biso na Philippiens chapitre 3 verset 17 à 19, soyez les imitateurs de Christ. Est-ce que tozofingisa Yesu ou bien tozotonga Yesu? Et pour moi, monsieur le président, désolé. Oui. Merci beaucoup na mituna na ezali très capital. Nakasi ntango na bandi na bandeko nalobi mpe likambo oyo. Mama, soki tozali na structure lokola catholique, lokola protestant, lokola musulman, meme lokola kibangiste, mais ordre ezali. Église de réveil eza wenge muzika. Hein? Nani qui est qui? Nani ako diriger nani? Hein? Olandi nga? Et les présidents de l'église de réveil sont des étiquettes. Est-ce que Dodo Kamba aza mpenza na ntango ya koinfluencer Sony ou bien Mutombo? Est-ce qu'il a influence ya koloba na Denis? Abisa vanda na côté na yo, vanda na côté na yo. Nauti koloba awa, l'église de réveil sont des commerçants. Hein? Hein? Ba ba boutique ba commerçants, Nzambe abengi bango te. Po soki Nzambe abengaki bango ya solo, église ekomi na crise. Qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut ça. Église RDC, RC, tokoki même ko associer bampaka, mais tango c'est un mot catholique. Parce que ou bien le papa Bokundu azali ya protestant, doyen ya kato sangisa toluka to sauver église ya Nzambe. Psaume 133 verset 1 à 4 lobi Nzambe ana esengo lokola mafuta, tozala ensemble lokola mafuta ezosopa na mutu ya lona, ezokita na barbe barbe bino bandimi na bilamba. Hein maman, réponse na ngai ezali simple. Dodo Kamba ou bien Denis Lessie aza na influence liboso ya Ngefa te. Olandi yango, mais soki tozalaki na catholique, tu ne peux pas essayer parce qu'on va vous discommunier. Et puis ovandi, oko discommunier bato awa. Hein? Combien bato basali mabe awa? Hein? Ozomona église ekomi na mopotu. Et la, les anciens sont là. Eloko yango tuna ngai, il faut gouvernement akota na makambo oyo. J'ai dit au président Tshisekedi asa ministre moko ya religion. Eza na Arabie Saoudite, ezali partout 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 sauf au Congo. Ministère ministre moko tutelle azalaka parce que bato wana osali mbeba. Je te donne l'exemple obi yango. Consultation prophétique 200 $. Et les gens bazokende pesa 200 $. Combien les orphelins, les veuves bazali awa bitumba pesi mbongo combien? Bato ndenge wana ministre akokanga bango. Biso toye ba colonel na armée wana. Tokamati yo. Tofungoli mokanda na Nzambe. Totangi na Hébreu 12 verset 6, mwana na zoba ekoki kozwa fimbo kobeta na masoko na ye. Mais c'est la parole de Dieu, c'est la parole du Seigneur. Ce n'est pas Ngefa qui dit. So, les gens ne parviennent pas à comprendre Ngefa. Nga naza mongala. Nabotami na Kinshasa te, nabotami na Mbandaka. Il faut les gens ba comprendre nga. Hein? Nakoba lingala oza ozino oya bana kini. Mais naboti bana ngai na Kinshasa ba ba kinois ba kinois, mais nga nazali Mbandake. Na na comprendre yango. Tango Bible obi tala. Oyebi na Somalie quatre mibali ba ba ba, ba violer mwana mwasi jeune moko ya 19 ans. Tango ba violer bango, bakei papa papa bakei kosamba. Mama, soki ba sanction sévère eza na basali na Nzambe te, on va provoquer la rébellion ici ici. Basaka na église te. Kabila a échoué à cause de Moseng, à cause des églises. Mais Kabila aza na pouvoir. Tango na parti politique moko etelemaki na Kabila na bokonzi awa. Mais je vous donne l'exemple. Awa na kati ya Ouattara na Côte d'Ivoire, deuxième mandat, abrigué troisième mandat, basali nini? Eloko moko te. Kabila pour aussi faire ici. Soki esimbaki te, banzungu ebetamaki, église etelemaki, hein? Baprière esalemaki, ebukaki ye. On ne blague pas avec la prière. Ntango baviole esili, bakomi kokata likambo, bafamille evandi evandi, bakasi bakoboma bango. Non, juge ya mwasi ayi bopesanga mbeli, akangi mbeli, abi papa yaka ye awa, longola kaleso, alonga, asimbi fumangani kpa, akati fumangani ya mobali, asimbisi ya bizwa, akati. Elekaki na Somalie. Mais maintenant, ntango acte wana esalemi mpe atangi yango na kati ya Coran, bismillahi hilahilahula, ozoka sikoyo atangi yango parce que oyo ezali constitution oyo biso tozolandela yango. Etango basali yango, atindi bamédecin bosoigne bango. Ndenge nazoyebisa bango, trois mibali oyo atikala safumangani, sikoyo eteyi mibali mosusu viol te, viol. Alors impunité eza na Congo na niveau nyonso, hein? Impunité eza na niveau nyonso. Et puis église, il faut savoir que c'est la spiritualité qui domine le physique. Alors spiritualité soki ebebi, physique ebebi. Osokomona, ça dit quoi? Bana influence te. Ezosenga sikoyo bampaka ya mboka basanga na baleader ya baéglise, tout ce qu'est-ce qu'on pourrait faire pour sauver l'église de Dieu. Et puis ekozala politicien te, ekozala kaka ba homme ba homme religieux, ba catholique, ba tosangana parce que église ekoti na kati na mopoto. Deuxième question na yo. Pétage. Tokei na pétage. Maman, moi je suis désolé. Hein. Natelemaki mbi awa. Nazali na moto ya telemi mbi ekoleka nga aza te. Nayaki na mawa, nazongi na sengo, olakisi ya minene. Au nom de Gege, c'est moi, moto aleki akobeta mbi aza te. Yo na Roger Baka. Na Roger Baka, aza te. Mbi achange moke. Ya mibale tokei na Mike Kalambai. Boyebaki vaseline awa? Hein? Liboso, liboso, na nsima, boyebi yango ba vaseline. Hein? Boye, moto aleki nga aza te. Hein? Nyonso wana ezalaki nini? To sauver corps de Christ. Bato balemba te, bato balembaki. Bato balembaki. Mon frère, mon président, abimisi nzembo ya pétage. Ça dit quoi? Quand quelqu'un ne marche pas conformément à la parole de Dieu, Dieu va vous vomir. Et la Bible me dit, après ces 3 versets 14 à 15, tu es ni froid ni bouillon, ni bouillon ni froid, moi Dieu, je vous vomir dans ma bouche. Tango Nzambe asanzi bango, akotindika bino na mal, na Deutéronome 28, verset 28, esprit d'égarement. Et dans cet esprit d'égarement, personne ne peut te sauver. Ce que nous voyons aujourd'hui, c'est l'Apocalypse. Hein? Un pasteur qui a pétage. Hein? Et puis, ma bête, et puis je te forme aujourd'hui. Hein? Dans mon pétage, je suis hein? Disque moko kanango ezate. Ya décalé. Na lobi na yo, je te dis aujourd'hui, eko cartonner monde mobimba. Hein? Pourquoi? C'est Jacques chapitre 3, verset 14 à 15. Cette intelligence ne vient point si très haut, il est physique, charnel et diabolique. Ça dit quoi? Comment un homme de Dieu n'a crié bête wana? Ah! Otuninga kombo ya Nzambe eza te crié wana ni. Je vois la gloire ba Seigneur de Seigneur, gloire de gloire, Alpha, Omega, au commencement, au temps de la fin. C'est toi qui es le plus haut. Akumisa non. Ah! Kaka ba disque moko ba sonorisation diabolique. Lobi to condamna ki baninga. Lelo tozali wapi? C'est ça le problème. Lelo to condamna lobi baninga, lelo tozali wapi? Ça me fait honte. Ça dit quoi? Nzambe asanzi Denis Lessi na façon nyonso. Hein? Et puis bino bato boza sima na ye. Bozo participer kati na ye. 2 Jean chapitre 1 alobi na biso na 11, soki opesi ata mbote ya pamba, olobi ata pétage ya pamba, yeba ete oparticiper na mabe na ye. Nzambe oyo abomi Moïse akobikisa moto te. Le Dieu que nous servons aza Nzambe ya ba blague te. Hein? Et Romains 6, 23, le salut du péché c'est la mort. Pour moi, nakoki kondima biloko wana te. Et ils sont bien, hein? Ils sont bien avec les journalistes. C'est publicité Satan. Qu'est-ce que vous faites maintenant, vous les journalistes? Avec ba featuring, ils en ont quatre Hein? fois ça featuring Hein? na bébé Bouchou. Bon, ça, c'est featuring bon. na- ça, ça. C'est bon, c'est Bible, les autres, c'est Ma première question, c'est qui est, étant que homme de Dieu, l'escromion, il y a pasteur, il y a, pardon, il y a pasteur, pasteur Mutombo. François Mutombo. Étant que, attends, attends, étant que homme de Dieu, nous, on a besoin de l'escromion, on a, par rapport à les bases, on a qui dans la communauté, il y a ACK. Et puis ma deuxième question, c'est il y a pétage. Le lot, quelle différence on peut faire entre Denis Lessie na ba, ba Innoss'B ou ba Betty, ba, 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 Betty, ba, ba faux billet, ba faux jazz na bango na ba, Afro pétage. ba, non, Na Innoss'B a Betty Afro Afro Congo. Congo. Afro Congo. Denis Pas Lessie Afro a Betty pétage. Afro pétage. Quelle différence on peut faire entre Denis Lessie na, na, na Innoss'B? Bon, maman, merci mingi parce que ça répond à qui yango na bana Denis Lessie. Denis a mis eloko ya sika te. Azwika makambo bafali, ba Innoss'B asangisi yango. Hein, maman, asangisi yango. Soki ayembaki makambo ya Nzambe. Kumbamba Nzambe na bomoi. Lokumu na Nzambe. C'est Psaume 150, verset 6. Tout ce qui exprime l'Éternel. Alandi nzela na ye. Ça dit quoi? Denis Lessie aza ya biso te. Yango napesi Koffi Olomide raison. Malgré tout, totelema Koffi Olomide. Natelemelaki ye pa, non, on ne touche pas les oints de Dieu. Psaume 105, verset 15. Alanda mosala na ye, mais atika biso moko tobundela bango. Hein, maman, mais okota makambo, sote biso okota makambo na bango te. Hein? Akota yango. Et ça dit quoi? Je me suis confié à biso, biso alobi. Soki pasteur Songolo, alobaki Moïse Kala, Moïse Kalambayi, alo, Moïse Mbiye, Kalambayi, bakoti na bokonzi na Nzambe, ngai na kokota. Biso bi comment? Moïse Mbiye, homme de Dieu. Oyo mosusu homme de Dieu. Koffi moto ya mokili, moto ya pelengeli ya fondolo geste di membo. Sikoyo ndenge nini moto ya geste di membo akata kati na bango? Na kolanda Koffi Olomide abima tozalaka na eh, eh, loge moko. Mais olingai naloba nini? Hein? Tango Koffi azoloba biloko oyo, kote mosala na raison. Mais atia pe mosapi na ba homme de Dieu te parce que Zacharie chapitre 2 verset 8 soki ameki akolongwa lisu na ye mobimba. Dieu est capable kolongola moto tout libandi atika libandi kovo soki ebimaka te. Nzambe abongo. Hein? Tokende yango ya mibale maman. Eh, c'est la jalousie. Ezali jalousie. Bino bozo discommunier kaka Mutombo. Mutombo silence na ezalaka bombe retardée mes frères. Mutombo ayebi poto ezali na ba pareil ndenge nyonso ya kodetecte. Mutombo savent qu'il était empoisonné. Poison yango euti wapi? Epai ya bango. Mama eloko nini ozoloba? Amos 3 3 elobi bato babotango nyonso bayokani te. Tango bake babi ke monsieur président yango atianga poison. Mais nakondima micro na ye te. Nakobenga pe ye te, nakopinir ye na calme. C'est pour cela la Bible me dit Exode 14 verset 13 à 14 les Égyptiens que vous voyez, vous ne voyez plus. Restez calme, l'Éternel combattra pour vous. Calme na ye, ayebi yango. Olingaki nini moto ayi na poison aya banobenga bino. Ya mibale, odiscommune mokomi. Mutombo a se préparaki eloko oyo. Ça dit quoi? Euh, euh, Philippiens, Abina 5, verset 14, toi qui dors, réveille-toi. Donc, dans Josué chapitre 1, verset 8 à 9, que cet livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le nuit et jour. Et puis, lève-toi, prends courage. Mutombo, c'est un grand courageux. Il savait makambo ekosalema. Eloko ebomi Mutombo lelo ezali ezali nini? Élévation. Mais que dit la Bible, ma chère? Ésaïe 52, verset 13. Mon serviteur prospérera, il monte très haut. C'est Dieu qui élève les gens. Bolingi nini? Toi, t'as bakanjaku? Bolingi nini? C'est là oyo ene ekotaki na Galate 5, verset 19. Bamonaki ete Mutombo, Amos 3, 7 alobi, Dieu ne fait rien sans toutefois régler ses serviteurs. Hein? Alakisi yango, sikoyo olingaki nini? Mutombo amibendaki na silence. Lelo, je te donne l'exemple, maman. Que son âme repose en paix de fait Tshisekedi Mulumba. Il fut parlementaire, ntango Mobutu, azalaki ministre, azalaki premier ministre, tout cela, jusqu'à la vie akomi président te. Lelo mwana na ye, lelo Tshilombo akomi président de la République. Mais soki lelo papa azalaki na vie, ekozala honneur na ye. Ezali honneur na ye. Nako combattre mbuma ebimi na nzoto na ngai te. Nakozala na bolingo. Nakozala jalousie te lokola Judas d'Iscariote. 1 Jean chapitre 3 verset 8 à 9. Ne ressemblez pas au Caïn qui a tué son frère. Makila ya Mutombo bosimbi yango. Apocalypse 3 verset 10. Bosimbi makila ya Mutombo. Ça crie, ça crie devant l'Éternel, ma frère. Tango Mutombo azolela. Mutombo abe mo etula. Nini? Kende na guerre. Hein? Kende na guerre, bimisa. Santé eza malamu. Santé eza malamu te, mais biso na ba John Ngefa pourquoi pleurer? Hein? Moi pour côté kati na ye, yombe côté kati na ye. Hein? Mobutu alelaka devant Kabila le père. Kabila parce que ni santé. Non non, trahison ezalaki mais Mutombo aza na atika kolela. Ça dit quoi? Discommunication na yo ba discommunier ezali faux. Et archi faux, c'est la haine. Je t'informe aujourd'hui. Yo discommunier lelo Mutombo akende, nous ne refusons pas. Philippiens. Philippiens chapitre 2 verset 21. Ce sont les gens qui cherchent leur propre intérêt. Hein? Tango Mutombo azalaki mayele, atiaki ba église na ye na bakombo ne kaka voici l'homme. Il savait. Il était prudent. Ayebi bato nini azo coopérer na bango. Ma chère, abandaki kopesa, abandaki kopesa ba 3000, 4000, papa mito loba nyonso 5000 dollars. Abandaki kopesa président. Abandaki kopesa mbongo président bakondima te. Yesu alesi biso, abokoli biso. Hein? Towangani Yesu tokondima Mutombo. Moi je ne suis pas pour Mutombo, c'est ça le problème, c'est la haine. Papa mpe pasteur Remi akolonga pembeni acréer créer ba intercession etaka nde yo oloba kosa pasteur Remi nini ebele babima epai na ngai tika bango natusha te ebele ozomona eza badépart ya Wenge Musica. Wenge bakende kaka boye, église ya Wenge Musica. Bon, natuna motuna mama, ça dit quoi? Yo discommunier Mutombo mpo abandi kobenga yo te. Ndenge asali buka bikeko bino bosala mpe structure na bino mosusu ezalaka aseka moko ya mibale. Ntango Cibola ayaki baje bagenu bana oyo ya impere oyebi badanse na bango mikolo. Nana aluki makambo naboyi tribunal. Tala. Eh, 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 mabolongo genou. Ozo comprendre? Siko genou oyo ebimi partout, yo ozali discommunié te. Yo ba discommunié te, fraîcheur. Mais ye aza kolobo. Non, loi la obi na constitution ya mboka na biso. Article 12 ya constitution elobi tout congolais de gouverner. Epai ya Nzambe même ozali cardinal pape okona motema, on va vous discommunier. Po baluka moral na ezala bien, ozonga na mosala na Nzambe. Balongoli ye. Ntango oyo ozwa makambo ya soi twe twe bakusinga makambo twe twe sikoyo badiscommunie yo, hein? Mais oyebaka yango, ingratitude ne paye pas, hein? Oyebi Matthieu 10 41 42 oyo apesi yo ata mai ya pamba ondima yango. Évêque na prison na nasimbaka seka, c'était Mutombo. Et lelo évêque ina mopepe makala makasi ya seka, c'est Mutombo. Lelo akei, pour vous informer, Mutombo akei na 10 pasteurs bazolongwa chaque jour na seka. Et apesi de akombo. Nalobi akei na communauté évangélique. Non, ya ye ezalaka banda kala, banda kala, parce que ezalaka, mais azali associé. Mais ngai nazali na AJV, mais nazali na kati NRC, hein, nazali na bassociation na makambo na ngai, mais nazali na kati NRC. Ozomona dès départ ne 10 pasteurs bakei. Nakoyebisa yo 2023 aseke okoya kotikaka oyo oyo. Ebo NRC yo mpe ya bino autorité morale mpe avec tout ce qu'il a fait, bo excommunier te, bolukaka ba excommunier moto. Sikoyo problème ya biso, tuni motuna ya bien, monsieur le président. Moto wana azali malin plus que le démon. Nani? Denis Lessie. Toza na mikanda, azali président en vie. Président en vie ezali nini? Soki akufi te, akoki kolongwa te. Tandis que na NRC, mais je te dis la vérité, na NRC Dodo soni azalaki te, balongoli ye te. Dodo Kamba azalaki, Kakezi azalaki te, basala rotation. Epai na biso akonosala mikanda président en vie, bika abikaka te, kufa akufaka te. Tokochange ndenge nini? Tokosikoyo tokochange ye ndenge nini? C'est ça le problème. Il est là, il est là, il est là, il est toujours président ya confession. Merci beaucoup. Tokotia la question. Nabakisaka question moko. Prophète Ngefa, président na bino ya communauté na bino Denis Lessie asengi bino mpe nzembo wana ntango ezobima, Bos'impliquer. bobeta yango na baeglise na bino, na babar. Il a imposé avec force. Abima bobeta yango bongo. Nayebi te, yo mpe kozala bien akei na église nzembo wana. Monsieur le journaliste, Nzambe apambola yo. Nazokuri mingi na parole de Dieu parce que mituna bino nyonso répondre par parole. Ça dit quoi, monsieur? 2 Corinthiens chapitre ayebisi biso 6 na 14 à 15, il n'y a pas la relation entre ténèbres et la lumière. Est ce que oyebi so abengi yo pétage? Bandeko, bolanda nga. Soki peuple baa na ignorance, nazoyebisa bino eloko moko: sept signes ya temps de la fin nyonso ekokisami, 12 signes au zodiaque ya démon mpona kokonza mokili ekokisami. Il faut faire beaucoup d'attention à tous les mouvements oyo oyebi. 1 Jean chapitre 5 verset 19, nous sommes les enfants de Dieu, il faut savoir que le monde entier soit poussé du diable. Est ce que oyebi bato tu bana batatouage, basi na mibali, déjà bozali na kati na empire ya Satan? Il vous commande tous les modèles ya tatouage. Anasinga pardon déjà. Pardon ezali te, papa. Tout nalobi na bino, il faut aller kosala nini sincère, balongola yango. Hein, papa, moto asali tatouage ya lion, okomona moto wana ezali na lion. Mwasi sirene asali boye, okomona mwasi wana molaso ya leta, bakata njoloko, aza na mikanda ya leta, azawa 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 azawa. Papa, pourquoi esprit wana ekomandi? Monsieur, kabele nyonso bino botalaka original, nazokɔta na motuna na otunaki. Hein? Ça vient dans le monde des ténèbres. Mundele bakati ye kabelo, akufa moso na bomoi, boyebi bizaleli na ye, hein? On donne ce qu'on a. Ntango yo olati ayaki na esprit ya basirene, omemi yango. Est ce que bato bayeba yango? Role na biso na pasteur, tokebisa bato, tokebisa bato, parce que mabe eza liboso. Pétage, pétage, bato tu babina pétage je ya maboma, pétage ya bato mitu esalaka te. Péter les plans, péter les choses, mitu na bango eza biloko ya maboma, eza biloko ya bato ya fou, eza biloko ya badétraqué mental. Tala geste ya liboso: soki moto abelaki liboma ya traitement na NCP, soki liboma esili, natika na bagrimace, omonaka ye moko avandi kaka bon te, aza pété manda, aza pété. Ozomona to biloko wana eyaka. Alors, mouton nos pétages sont les gens que les caboches ne marchent pas. Hein? Les caboches est foutu. Il est dans le. A commis déjà dans l'esprit, il y a des démons. Eh bien, quelle danse hein? Nase bato maboma nani akosala église ngai na mona mondimi nanga na église boye je prends la bible abandi kobeta yo na miso ya bato akobeta yo molimo parce que ozonga biloko wana te parce que nzambe asakanaka te nzambe abomi moïse akobikisa moto te. Soyez vigilants. Ephésiens 6 verset 14, rachetez le temps car les jours sont mauvais. Question. Voilà, merci. Paulin Mukendi, moi, je suis Mukendi, News Télévision, Mukendi News Télévision. Bonjour, prophète Ngefa. Bonjour, Stanley. Question na ngeza boye. Koyoka yo na ba parole na yo, nazalaki analando très bien. Olobi ke Mutombo soki lelo oyo ameki kosala ata réaction moko te vers papa na ye, c'est-à-dire que malade oyo aza nango, on dirait uti ngambo na bango. Parce que comme tomoni jour ayaki, premier jour amataki, akotaki, amataki cher, aremerciaki na bana ya ekolime. Mais papa na ye ya molimo atikala kotanga kombo na ye te. Ingratitude wana yango te créer pe cause ya kobengana ye na église. Deuxième question, église eza communauté. Ye pe akendaki kuna lokola baoteya, mais bapasteur ya communauté mo atikala oteya te. Nayebi te place wana. Nayebi te bonzambe ekomi bien privé to eza nango bokomi olakisa biso ke bobengamaki na bino te. Oyo pitu moko alobaki ke tokomona bizaleli na bino yango bokomolakisa biso lelo. Oui, oui, tout pasteur, pasteur, omoni badégâts, omoni badégâts osalema parce que bazali appelé te. Oyo pasteur, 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 yango il faut ozala appelé. Papa, motuna otuna eza très capital. Oyebi Matthieu 10, verset 15 à 16, je vous envoie les brebis au milieu de loups, soyez prudents comme les serpents. Olandi yango? Les choses est claires. Moi, je suis la salle cours dans eschatologie. J'ai fait aussi l'anthropologie. Qu'est-ce que signifie l'anthropologie, l'étude de l'homme? La prophétie, moi, je m'appelle Sarah Bato, et Zara Ramon a raté. Il vous étudie comme ça. Hein? Au nom de Dieu, la monnaie est dans 5 dollars, la poche 10 dollars dans la route. Dans ce point, la route. Ça, c'est la prophétie. Non? Parce que l'étude, on t'a un gentil, gentil. Ça, ce n'est pas la prophétie. La prophétie, Hein? Psychologie, ça dit quoi? Mutombo, c'est un intellectuel. Ce que mon réaction à Mutombo, ezali nini na Matthieu 10, verset 15 à 16. Malade ya Mutombo, ayebi esika euti. Et puis même alobi yango publiquement te, bato ebele bayebi. Parce que mécontentement na ye ezali kolakisa. Hein? Ezali kolakisa. Qui a trahi Jésus? Qui l'a vendu? C'est son frère Jacques de, Judas d'Iscariote. Mais aye koyamba Yesu bisou. Mais Yesu ayebisi ye Jude. Kaka mwasi abota yo te. Soki mwasi aboti yo, okabi ngai, kaka mwasi ezali bilakeli mabe. Jude aliaki mbongo wana te. Attention à la vie, ma chère, chère frère. Hein? Attention à la vie. Soki omoni yo na motu, ata mwasi boyokana te, koresiste te. Sala Amos 3, 3, deux hommes les marches étaient ensemble, étaient contre. Bendana na yo, soki oresiste liwa ya liwa. Lelo bato ebele bazokufa mpona nini? Baza na imprudence. Hein? Baza imprudence, imprudence osala bango. Hein? Ye ayekoli ezali na yango. Eloko mwasi oyo nasali yango, a se préparaki déjà. Communauté eza solo na seka, mais ngai naza na NRC, naza na SJV, naza na bopito makambo na ngai, ça n'a rien à voir avec yango. Évêque Ken aza na RLC, aza na bopito, aza na école, ça n'a rien à voir avec yango. Ça dit quoi? Ezalaka prudent na kati ya vie. Hein? Eloko na kopesa bino kaka yango. Merci beaucoup, Dieudonné. Dieudonné Maweja, Média, na basiki mosusu. Biso yangaki pasteur Denis Lessie, prophète Denis Lessie, alobi peuple de Dieu si babaye bino ba pasteur parce que babaye nde alobi na bino ba pasteur parce que amoni ba mitakale pa ba pasteur, ba petale pa ba pasteur, botie na mameni na kati ya ba église. Moto aya po aluka kobota, il faut afuta $200 po moto abala o $800. Donc peuple abaye bino, abaye même ba musicien gospel. Yango ozomona mosu abimisi album, album wana esala succès te. Abaye même, babaye même ba musicien profane. Yango ye aponi asala troisième voie po a redonner moi espoir na peuple de Dieu. Yo omoni yango ndenge nini? Deuxième question, deuxième question par rapport ya François Mutombo oyo ya Voici l'homme, mpo na yo ko excommunier mutu na mpo na ko respecter ba normes ya excommunication eza esalamaka ndenge nini? Non, vraiment na bandi na François Mutombo na koya Delies parce que ye Nzambe deja asanja ye. Ça sert pas, mais na ko répondre yo. Et moi, Ngefa, je n'ai pas peur de personne. Hein. Ndenge omona nga attention. Hein, parmi bato bakwesaki Kabila nazali na kati, hein, soki batangisi bino. Hein. Nazali défenseur monene ya Congo, j'aime le Congo. Pourquoi alingi Congo? Mama na nga na papa na nga bavanda na Suisse. Babota biso 10, 8 baa na poto na Suisse, c'est moi qui reste ici. Parce que j'aime mon pays. Et mon père vient en vacances ici. Ah, donc, il y a habité, Moi, j'aime Congo. Hein. Et puis, moi, je suis hein? Kozokota. Eh, na, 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 dans circuit, là, t'es pas. Bazokoma na hotel de ville Max X, baote ewute pa Gantini, tokolobela ngo awa. Tika papa loboko epesi oyo. Tika ya Bible eza oloba te papa. Bongo nazalaka koba. Sikoposa ngai nazalaka koba kaka.